Génération ya sika esi eboya umba elingise kavashama bisengo biso tobina kichachacha mambo tango na bolero bana ya mbula oyo mama c'est caneton allez caneton allez caneton. Bote mingi balandi ya émission na biso mnoko mbangi lumbaka solo kasi bimisa makambo ya malamu bote mingi na kombo na Yesu na sipeli mingi kokuta na biso nyonso lelo lisusu lisolo na biso ezali lelo avant to banda lisolo na biso totiki nano ngonga oyo kaka ndenge tosalaka na maboko ya Nzambe akamba biso ebandeli kati pe suka po soki ete nani lisusu apesi pema apesi maloba ndenge nini tokumisa ete pesi pe sagesse yango bandeko na pesi pe mbote na papa botembe na Allemagne ya museka ya nanga Musa Cardozo mama na ngai mama Boboto Impala mbote na bino mbote na bato nyonso groupe Salongo 50 ans ezali awo 50 ans ezali kambo 50 ans 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 fois 5. Zali kambo mukiti. Yango wana vraiment joyeuse fête, bon anniversaire na groupe Salongo. Donc tozaka kana kati ya ba fête na ba fête kaka. Mutu bozolanda biso boya pe ko s'associer na makambo bozala kaka mama na lela yo bokende wapi biso yo tozo fêter siko 50 toboti to kokoli donc tozu ba koko kalate ba kokololo tozali donc tozo senga bino na kati ya fête na biso na kati vraiment anniversaire oyo bozangisa pe ba cadeau te bino bozala kaboye otena salaki na ngwa na bosalaki tolingi pe to mona ba cadeau na bino. Alors poto banda lisolo na biso lelo vraiment ndenge na rubika ke Nzamba so lokumu ba utai ko benga ngana ndeko mwasi azali siko na Maputo bamboka to yoka azana Maputo ndeko mwasi alubina nga boye mama monoko mubange na landaka ba émission na yo mingi na landi mingi makambo ya mapango epai na yoka ki mwasoni epai na mona kilokola mwa kubanga pona loba pe oya biso lisolo na biso yango nazo betela yo nde na yebisa ki ngabitela ko beta kaka mongo to sane mutu na mutu azana ndenge likamongo ko yelaki. Alors ye alobina nga boye mama biso tata na mama bakufa tata mo bakufa ki liboso sima mama alandi totikali bana mibale ngai na leki na ngai ya mwasi. Alors leki na ngai ya mwasi wana atikala na bapara nanu ngai na balaki na nga lere papa na mama bazana bomoi abalaki mobali yango zali congolais à Brazzaville tovandaki pe na mobali na nga bien mais lere mama kufi na sima na bandi ko banga pona leki atikalaki kuna nga bite itala kaka jeune fille nde na bengisaki leki nanga ayi ko landa nga na Brazzaville tufandi na leki nanga tuvandaki bien. Après yo moko yebika ka ba makambo ngoninge le kaka leki nangai akomaki ko bima na mobali nangai olala komaki ko bima na mobali nanga isalaki pasi mama na bomba secret na sala nini kanisa kaka tozaka kabiso mibali na miki kofandisa leki na tuna ye leki vraiment awangani yango mesali kambuzo monana na miki kofandisa mobali awangani otolingo kosenanga makambo bona donc na ndako makambo ebebaki vraiment esali boye mama tovandi ngai na libala leki azali wana tout ça kende mama na yoko mona kaka ke moyen na supporter lisusu ezati po batu bazomona batu bazoloba et puis ngai moko pe elle moko nazomona pinza ke mabe na kamseza koloba te. Alors mama na décide ki kaka malamu nakabona na mobali ke nakabona na ndeko nanga na kutia ye wapi mama na yiko décider kaka na mobali na lobite na ko supporter lisusu te tokabwane na biso na ukabwana wana na yoko dukanzela pona ko Afrique du Sud mesala kinga mwa mobulu mais na koti na akotaki na nini oyo na Maputo et na kotaki nga moko te la même qui toujours mukumba na nga wana leki na nga tokei na ye
na Maputo kuna. Tokomi na Maputo na pesi pe conseil neni to kufanda talanga mutu nazaraki na ye to kabwani sapo na mutu musuteli kinangeza po na yo. Donc ndenge to yebo ye to sana na mabete to zaka kabiso mibali. Oh merci yaya. Leki aumela kina yete mama. Ngana vandinga moko nazaki na bana nanga mbali na poto kina mbali wana braza. Leki aumela kite aye kuzwa mubali. Na moni leki abandiko bima na fandisi nini buye. Ote na kuya kulakisa yo mutu aza mutu sérieux tout ça linga balangai alobika kaninga ko wati kolobo esala ki mukulu mususu mwana mbali wana aina ndaku na moni ye mena ndenge ya miso mukulu na mona yike mwana mbali aza aventurier meleki na meiko pesa conseil mais esimba kiti na tiki azaki na bitida ko tikela ye parce que aza mwana pona ngaza kaka mwana leki akei tangu leki akei bake kuvanda na mobali wana zimwa ndaku na ye bake kuvanda na mobali wana bongo libala ba opesa sima ndenga kezalaka mama bake kuvanda na bango na yoka kaka me po leki aye pai nanga leki ayaka te kaka ngai nde na kujiko kite pai na ye wana na yeko kende lisusu kuna na vandisi na ye mobali nga na sai ya yo yakate kaka ngana ya kuluka ote problème sana ngote yaya kende leki ayikutana ngana ndaku ayikulubananga yana ayikipoto sulula yaya moni ndenge mikolo ndenge makambo ezaleli ngai na mobali na nga to kende Canada ngabi bon abi to sa dimanche okende Canada mobali mutazo sala yo sikoyo otikala awa na Maputo mutu la mutazo sala sikoyo pa ina ye musika sikoyo yaya ba parents batika ki lupango wana sikoyo to sala neni ngabi lupango to sala ni lupango tikali wana ba locataire bazali wana moi quelque chose ezomonana ba mama l'équipe bazali bazozo pe mwa ndambo batata mwasi pe mwa ndambo abila alubitenga na yaki na ide moko onake to teka po mutu na mutu asala oya dingi na parti ya mbungu ni akuzo na yebisenga bileki to ko teka me nazalo kola mama na yo to teki soki to zumbongo wana ndenge to zolo bato sombi fo somba penza emona na poki sasa ekoma na makambo ebili bon na sepela kiteme na sala ni kende toyeko benga Kinshasa toyeko kita pe biso moko ngana yeko kita na Kinshasa etekami en tout cas to kabola ki mbo ndenge moko mutu anikela ki muninga azati apesi e parna ye ngape na zu parna nga pe na sali makambo na Kinshasa na so pe lupango mususu eza na ngope bien na tima mutu akufute parna ye na pesa kaye na yoka aka sango leki akomi na mouvement leki akomi boye donc ko bima oluwe kaka mituka kokota banganda kende na yoka sima kambo wana te na bandi ko benga iboni kuna malamu ayokuta na camarade nanga moko camarade nanga wana asololi na ye nzoka nde mobali oyo azwaki wana mobali ndazaki na besoin akende Canada mobali azaki na mwasi na Canada mbongo totekelaki lupango par na ye wana baliaki ka mwanda mwamukio basakana kinango mobali akosi alobizo mbongo oyo pesa nga mbongo oyo ngana ke lubungisa makambo na Canada mobali akende Canada kuna na Canada mobali akende kovanda na mwasi na ye leki na ngati kala bongo na Maputo mama na kosala nini na kendela ye na ndako mama na ozo bombela nga makambo pona nini nakuta ye mama na pasi oya pasi na mboka mopai abimi wa ovanda wana za lisusu te okuvandela wa ndenye nini ndenyo zaleli wana banyongo ba makambo donc na yebise ngabi na sina yebisi nyonso ke mobali wana akosiyo ebela mbongo ndenge wana leki nanga pourquoi zoko akoyokela ngate na za yana yo abandika akolela wana na fandi na zongi na nopai na ngai na zongi pai na ngai na kanisi pe na sololi pe na basali ya Nzambe balobi kotika ete azande kunayo na muni moente abina aya na ndako pai na nga ngala futa baniongo ya ndako ya zwaki oyo mobali atika ka yo wana bala benga ka ete ayiko fandi pai na nga
ote na ningina kene na Kinshasa tout ça na sala ba commerce na ngana Kinshasa le salime na Kinshasa o kene pa nani o nga moko na yebi nde na pesi mbongo akine Kinshasa na Kinshasa kuna via malamu ezate akifande patata mwasi via malamu ezate donc azo souffrir ba utai ko benga nga kalate ki ondenge bazomona yo ndire mutu ezo salate on dirait soka fandi afandi kaka soka fandi afandi kaka donc mutu ezo salate mama siko na yebite na kusala ndenge nini ngapi na oyanga bana mibali bandi ko babolingo tozolanda lisolo o masolo ngo za compliqué ka ndenge na zolo bakeza milimo ezali milimo ya kuteka mabele mutu yeli biso na mboka na biso milimo ya boteki mabele botana nanu sikolo kula lisolo masolo ngo kosila tena zomona po eza ba mideli bagye tozolo bana biso makamu susu me oyo moi pa kotika ezate bandi kulanga pona nini boye pona nini toliko yoka tesiko bandi nanu na kobima na mubali yaya lisumela ndio alibake kokoso siko na mubali oteka boteka lupango ya baparent po yozo ya yo pari ya pazo ya ye pa donc bokabwani yona ya na yo mutuna pari na ye yo siko mutozo kabula siko tala nenge mbala tikali ko sundola yo ozongi kana maboko ya yaya opesi lisusu ya pasi eza mawa bandeko to boyite ndenge na lobaka toujours ke bokuki koteka ekoki koteka manango problème te mais quand même boyoka nizala pe mayeli ezala tala siko tikali maboko pamba yo pe mobali siko pa yo kende pa mwasi nukuna na Canada oloba pete ke ozana bangambo na mutu na yo oloba te ndiko mobali pa yo zali yebaka ke ngambo wana ozotambola nango eza malamu te po ngambo wana komemela bana na yo kuna na Canada na mwasi na yo libabe lisusu me okoka koyebisa bango te ke problème ezali nde yo muto mema ngambo bombongo mema yo kuna eza mbongo na yo te tata sala tu ozo sala ta muke ozongisila mwasi abatu wana pe mbongo na ye tala siko sana ko mutu ezo sala te yaya pe kuna na Maputo azape bien te paso kansa toujours leki na ye pourquoi bangambo aboye bandeko soki botika ki lupangu na bino ndeko mwasi soki botika ki lupangu na bino leki moi quelque chose bozako zo na bino chaque mois pourquoi ko lukela kaka makambo kaka esika makambo zalaki na ngoti bambongo ngo pe bato bazoteka kaka mapango ngo pe ezaka kezo koyeza kama makambo so koyela lokola ka lisuma ezaka lokola lisuma eza héritage bible solo bana biso héritage baboti tala na boti na bible akabe akomina kolela akomina motema pasi kaka nini ye mukonzi mobimba akolia te pona nini po kaka baboyeli ye na héritage ya muninga pesa ye héritage ya muninga si yango tozomona kate na bamboka na biso tozomona na ba este na biso kuna tozomona batu minene me bazana bango pe na soni te ke tozana biso miyibi biso pe milimo yango yangwane landi biso tokeba héritage na bino ze héritage na bino babwaki sa héritage te ata na bible ezali vraiment bandeko babolingo nakansi bolandi lisolo nakansi bolandi mwa toli nzambe apambola moko na moko bayana nga tosololaki na bino ndenge bopesaki ndenge na kusukisela makambo oyo yango na utikoloba bandeko babolingo za na lisolo za makambo kozanga te kobenga nazali wana oyebisi ngai toko solola toko pesa pe conseil mais bobo sanate groupe Salongo 50 ans bobo sanate tozana besoin bakalo na bino vraiment nzambe apambola bino